Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Totala photo wana Eh, tozonga juste après. Photo wana bozalaki wapi? Na Kinshasa te. Na ndako na bino? Bilongi na biso ya Kinshasa yango. Nga azala na Kin, elongi na nga Kinshasa yango wana. Oyo oyebi tangela nga kombo. Oyo moto mona ndeti lelo en réseau na réseaux sociaux akangi abetaka 1 million de vues, yango wapi bazolakisa biso ba vie na ye 1 million de vues, omona ndeti la duchesse azo cartonner lelo baosala mamutu ya ba réseau, même pas théâtre mais oyo yo lelo sugar peut-être obosana, peut-être tozozonga na babiloko lelo nde ba YouTube eye. Est-ce que comédien ni français accepté boulot na pas communauté na biso personne qui a telemi boye jamais la tili bongo na poche nda tsaka wana ba jouer na comédien congolais moko boye. Moi je veux l'innovation, pas de parler de 1 million de vies ya communauté na biso moko boye, voilà voilà voilà. 1 million de vies, je ne pense pas 1 million de vies. Au moins somme tosala 1 million de vies tant tozali oteka ba CD esalanga plaisir, 1 million de personnes basombi CD na 1 euro okomi millionnaire. 1 million de vies. Oh. Est-ce que Beyoncé atali yo ou bien nani mo validé personne lekechu? Oza oza na problème na Anse Zolo? Non, nga na loba par rapport nde obetela nga lisolo ya 1 million de vies. Ya Anse Zolo. Ye mutu asala 1 million de vies. Oh mon Dieu, c'est quoi ça? Je sais pas, nga tala nga ba réseaux sociaux te, nayebi te yango oyo. Ba réseaux sociaux na nga kaka so na Oza na tali. numéro ya Anse ya WhatsApp? Obi? Ya Anse. Téléphone ya sika. Moni oza ya sika. Bokomisa nga problème na mon jeune frère, c'est pas bien. Ton jeune frère? Si. Ton jeune frère? Si. Ton pote ou ton jeune frère? Mon jeune frère. Ton pote ou ton jeune frère? Mon jeune frère, parce que na bandi théâtre liboso na ye. Nga na baki na kotanga Yo moko. kombo na bi moni nga ne na boye. Na baki na ko eswaka bato na so na bi na kotanga kombo ya mutu te, na kotanga te. Tanga kombo Anskas. Na boyi. Oh. Oui. Tangelaka Anse Luzolo. Le fantôme. Fantôme. Yebisa biso nanu lelo tomoni te prouve nga nano na émission no lelo oyo aza na 1 million de vie lakisanga na mona tie mpe na boye félicitation wapi opesa nga 1 million yango ozolakisa déjà, tomoni ya Anse Luzolo déjà yango wana. Bopesa ngai kasi. Ba 1 million ni yango wana biloko na ye, tomoni yango na page na Facebook na ye, omoni yango. Ntango olobi Christian Shoga asala succès na théâtre, nga nako perdre eloko te. Naza oyo naza, nalati chemise na nga oyo nalati, nalati chaussure na nalati, naomela jus d'orange na nga, nalobi ve na vale jus d'orange namelakisa motema. Zela zela, siko tiela biso photo ya Anse Zolo ya lelo. Omoni photo ya Anse Zolo yango wana, tiela biso ya Shoga. Oh. Eh, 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 Katine. Bonjour, bonsoir, la biso ya Congo Liziba TV, baladi ya Kevin Panda Lekechu. Autrement dit, les mannequins de Kinshasa, le jeune producteur, oyo bato tu bolingaka nga mpe bosepelaka nga toujours nasalaka mosala kitoko. Nasaki bino toza toujours na ba rubrique na biso tosalaka oyo babengi na nkombo ya kati e na ba vérité. Nayebi ke bosepelaka ne makasi. Lelo azongeli biso lisusu, aye koluka biso su mpo todévelopper, toyeba plus kati na ye. Ya des gens bayesenga Lekechu okendaki ne vite fait, toyebaki baa kati na ye te, emisaki trop makelele et puis tutu, mais lelo tokosola yango. Mais avant tolakisa ye, nakopesa vraiment merci na bato tout balandaka Congo Liziba TV, balingaka le jeune producteur lokola baya Papi le roi à la carte limité formule ya suka bilanga héros okomona mingi bongo José Ndombe showman premier ministre sans oublier Junior Mosuku prêtre. Napesi bambote bisika ozali. Tozalaka toujours wana, toujours bi na cadre ya mosala tokosala, tokomesana toujours kosala. E José Ndombe showman, Junior Mosuku po HP Radio, toza toujours na ya Willy Musheni Tolomo bambu mikono bengo bambu vie na ngai, pas comme les autres, tosala so mosala toujours. Rubrique bayi ke lelo ayambi so comédien nini oyo bosepelani akoloba plus kati na ye, parce que tosalaki déjà ba vérité. Shoga. Yes, leke leke. Boni? Ouais, ça va par la grâce de Dieu. Message nini okopesa na bato bakolanda sikoyo na émission na biso kati, mpo tosalaki déjà ba vérité, bayeba plus kati ya Christian Shoga? Message nini okolance sikoyo? Bon, message nanga plus nakolobaki non, omoni film ya mondele, ntango aréalisaka film, alingaka koprésente oyo ayebi na vérité na ye. Cela veut dire que non, Christian Shoga bazwanga film ya mondele. Voilà, bozwa ye film ya mondele Christian Shogo, biso toyebi, toza kotala mpe mingi, oyebiki nazala na fan na yo. Merci. Nalinga mosala na yo kitoko parce que osepelisa biso basérie ya baaniero, nga azalinga mingi aniero, bathéâtre wana, vraiment nasepeli nango fort. Plus temps na otoko yambo bavérité oyo olobaki, vraiment ose déchaînaki. Tozwaki vraiment temps ya koyeba Christian te, ya kosolola na Christian Shoga te. Toni toyeba na tosolola biso mibale, Christian Shoga aza nani? Mpe nkombo wana eza nkombo oyo obota yo, owuta na wapi, babota yo wapi, province to toujours mwana Kongo? Tosolola. Bon, vérité, je sais que la vérité blesse. Oui. Les Congolais balingaka plus ba vérité te. Après baka comprendre que non, moto alobaki boye eza vérité. Na émission na yo tosalaki la fois passée, je sais que blessé ale mosusu, bato ebele bafingaki nga, okobenga injure te parce que bakotaki na vie privée nanga te. Ezalaki bavérité. Ezalaki donc plus que non, bato balobaka impoli parce que bakobayebaki sujet oyo nga nalobelaki te. Après natali baémission mosusu, namoniki bato apesinga raison. Nayaki mpe na besoin raison te, ezalaki besoin plus nga naloba oyo ezalaki vérité na nga, c'est-à-dire kati eza mpe vérité. Alors Christian Shoga auti, aza mwana Lisala, né, grandi na Kasavubu, Lisala. Je suis orphelin de mère. La mort de ma mère esalaka nga plus pasi parce que mama na nga akufelanga plus na presque na maboko. Pardon, tokóma wana. Te, non, eza quand tu dis nauti wapi. Te, tozo te, non, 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 kouta wapi, naosa koexpliquer nauti wapi siko nakoma. Quand tu as dit que non, outi wapi, nayeba na expliquer que nauti tel, après nakomi awa. Bomwana no ya Christian Shoga, toza mpo toyeba ngo. Bomwana na nga, naza mwana Lisala, na mwana Lisala. Mama na papa azalaki toujours en couple? C'était comment d'abord? Ilo tozonga toyeba. So ntango naloba vérité, omona ekomi, omoni te, alazaka impoli. Me mama na biso, toya bana oyo nabotami dans les mariages te. À l'époque, bapapa na biso babotami na ba 60 57, ezalaki kovivre na bandenge moko boye. Aza na copine na ye, mama mpe aza na copain na ye, esaliki baza na bolingo moko boye. Après bamoni ke non, babi non, na zemi. Ah bon, kolongola te, bota. Omoni nde babota Christian Shoga, nabotami dans le mariage te. Mwa liboso, mibale? Naza mwana mibale. Grande sœur na ngai Alida aza journaliste na RTNC, hein? Aza journaliste ya sport. Oza papa moko te? Toza papa moko mais même pas même mère. Ok. Père na biso omoni bogar moko osakana te. So moi père nanga bolobaki oh fwanga fwanga sa na bi fwanga napesi mbote papa botanga. Toyebi kolongola te, vas-y. Kolongola te, nazalaki te, mais ezalaki naza koexpliquer kaka kolongola te nde baboti Christian Shoga. Nabotami dans le mariage te, alliance, tout tout tout, ça veut dire que non, à l'époque, comme ça, comme ça, voilà. Après là, mama azovanda, boza kovanda wapi? Navanda na bokomi pa koko na nga. Lobi nazalaki na anniversaire, nakokisaki 85 ans. Joyeux anniversaire ma grand-mère, c'est-à-dire grâce na ye naza mpe oyo nazali. Ye nde moto azwi temps obokola ngai parce que mama na nga azalaki up and down, c'est-à-dire comme ça, kovoyager trop, koluka vie par-ci par-là, koluka. À l'époque eza fo motu se cascade, oluka na bandenge nyonso. Mama na nga nda oluka vie, mais nabokwami mingi pa koko na ngai. Kokola pa koko, c'était Nakoli comment? Pa koko na kokola pa koko, oyebi ndenge ba bapesaka moto amour. Ntango koko na nga boti mama na nga, siko mama na nga botinga nga moko, siko absence ya mama na nga, koko na nga achérir nga makasi, apesa nga sens à vie, afaire comprendre nga malgré bakoko à époque na bango eza époque na biso te. Mpona éducation ezalaka ke non, aosala oyo ye amoniki akoki kosala na bokoli na maboko ya koko na ngai, mama Virginie Monguma Wina. Wina, cela veut dire vainqueur. Monguma, napesi, akokisi 85 ans. 85 ans na ye, osanti so omoni koko na nga jeune lokola nga, mais aza na 85 ans d'âge. Abi ye mwana alobi akufa na âge ya 100 ans ana pouvoir de la langue. Tozela 100 ans na ye, eosala biso plaisir. Ozala 100 ans na ye wana, ozokola, ozotanga na yo mpe? Te, na otanga, oui, natangi, mais natangi lokola te, nakomisa balicence tutututu grâce ya don Nzambe apesaki nga. Bato batangi nanga classe, baécole primaire, secondaire, bayebi don nazalaki nango, surtout na baécole, balisolo tobetaka, bamasolo ya école, tutututututu. Don wana Nzambe ayeko euti na barrière parent nanga, bakoko na ngai, bavirginie. Papa na nga mpe aza comédien, ntanga na Beaux-Arts. Alors esali ke na banda kotambola na grand frère moko alisala, napesaka ye à chaque fois merci. Ntango mosusu soki Nzambe asalaki à travers ye te, nayebi te oyo na ngai nazala ti, parce que grâce à Nzambe, reconnaissance, c'est-à-dire bato mingi babosanaka reconnaissance. Source ezalaka nango te obligatoire, mais eza obligatoire, ezalaka source ya bénédiction. Ebele baochite makasi mpona bazobosana source ya bénédiction, source ya place oyo bawuti mpo bazala béni. Ngai na baoyo mpe ngai nabimisi lelo na groupe na ngai, exemple, baza ebele, mais eza na baoyo bandimanga, eya mpe na baoyo mpe akoboya na ye. Ntango ya boyi na ye, na yango mpe obligé te otanga kombo na télévision. Ozomona alisala, grâce na ye nde asali ke akotinga na groupe évangéliste, asimbanga na liboko. Azalaki vieux na yo, camarade na yo? Vieux na ngai, mpa na biso lisala 14, mpa na bango lisala numéro 15. À l'époque abenganga petit Shuguna, petit na ye pene ya palais, alakisanga kotia couleur, kosala boye. Nazalaka reconnaissant envers ye. Ya omona ntanga plus kombo na ye. Merci na vieux na nga, merci na Nzambe na likolo. Voilà, après wana nde nakota groupe évangéliste. Après groupe évangéliste nde na s'envoler. S'envoler, lelo succès mpe déjà, lelo show osali makambo na yo plus makambo ebele. Tolobaki déjà oyo ayo na bavérité elekaki. Après boye oza na baninga ebele ebele, tosali baya makambo yango te. Ya des gens oyo bayebisi nga lelo, bato bakomela nga: Christian, il est trop rancunier, oza trop balangage ya mabe mabe, esprit ya jalousie ekota bino envers baninga oyo bakenda lelo poto. Peut-être bino bozalaka bino nyonso bosala, parce que komona lelo succès ya Christian Shoga oyo osala, eza ebele bato oyo basali yango te. Mais lokola yo perdre eloko moko boye oyo baninga lelo baza, lelo soki baza lelo na poto, baza bien, baza heureux na bala na bango, bazotambola bisika bien. En plus bazosala mpe basuccès lelo na baréseaux sociaux, baza vraiment ba 1 million de vues, bosala makasi. Oyo yo lelo toyebi, tozo reconnaître kasi omoni, ah, na nzingi moko oza mpe babengako mpe te na bafilm. C'est quoi d'abord, Christian Shoga? C'est fort, c'est faux. Je ne pense pas nga kozala jaloux ya moto. Ntango olobi Christian Shoga asala succès na théâtre, nga nakoperdre eloko te. Naza oyo naza, nati chemise na nga oyo nalati, nati chaussure na nalati, naomela jus d'orange na nga. Nalobi ve navale jus d'orange, namelakisa motema. Mwana tya kuna. Namela mwa jus d'orange na nde vive nanga Fally Ipupa alobaka. Je ne pense pas nga kozala jaloux ya moto. Poto d'abord eza choix ya moto. Kovoyage eza choix ya moto. Abiki non, nakokoka su Kinshasa te, fo nakeluka vie na nga ailleurs. Eza choix ya moto. La plupart de mes amis bamasa bazali bapetit frère mpe bazali na art, surtout nga nakoli trop na théâtre. Bato ebele bazali babiro na nga, bazalaki ba omoi. Soki moto azalaki biro na okomisa wale mosusu, oyebi, soki oza na motu oyo olingi oaider na vie, osali ebele na vie, kaka ye moto akomisa wale mosusu ennemi. Nga je ne pense pas ngaki nga naza ennemi ya motu. Je ne pense pas ngaki nga nakozala na jalousie ya motu mpo moto aza na poto. Voyage eza choix ya motu. Bato mosusu bana États-Unis, abike non, nga na préféré nabeteli mosusu DV loterie na nga, nakee poto. Mosusu mosusu mpe azwi na mbongo na ye na makasi na ye, akee poto. Eza choix ya moto, akei koluka vie na ye, parce que azokoka so na Kinshasa te. Abike non, nakei koluka vie. Comédien moko te akoyebisanga ke ana poto, abike non, ngai nakenda poto na mosala ya comédie, nazocontinue mosala ya mosala ezofutanga. Personne oyo oyebi tangelanga nkombo. Moto mona ndeti lelo en na réseaux sociaux akangi, aobetaka 1 million de vues. Yango mpe bazolasa biso ya vie na ye, 1 million de vues. Omona ndeti la duchesse azocartonne lelo, baosala motu ya baréseau, même pas théâtre. Mais oyo yo lelo Shoga, peut-être obosana, peut-être tozozonga na babiloko lelo nde bayoutube ye nde. Moi je suis pas obligé de naye plus kobeta kati na ngai. Quand on dit kati, kati c'est pour qui? Oyebisi nga mpe natangelo bato oyo bazocartonne, parce que eza na kati. Nalobi oyo azosala mosala na ye, cela veut dire nde tobenga Maître Gims. Maître Gims, il est congolais. Bafrançais baza koaccepte boulot na ye. Est ce que comédien ni français accepte boulot na ye pa communauté na biso? Personne qui atelemi boye jamais atie libongo na poche nde atiaka wana, baojouer na comédien congolais moko boye. Moi je veux l'innovation, pas de parler de 1 million de vues ya communauté na biso moko boye. Voilà, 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 1 million de vues, je ne pense pas 1 million de vues. Au moins soki moto asala 1 million de vues, ntango tozali koteka baCD, esalanga plaisir. 1 million de personnes basombi CD no na 1 euro, okomi millionnaire. Na 1 million de vues oza millionnaire te. Olobi 1 million de vues, tu as gagné quoi? C'est rien. Toi na besoin nango ti tobeta kati. Ya babiro biso ozala babiro na oyo bazalaki kolanda. Te, kati nde yango na. Oui, kasi eza kati na yo te. Te, eza na bato mosusu. Eza kati na yo. Te, na boye naza na nga. Omobanga. Eh. Nabanga te, bato yango, bato batatanga orgueil. Nabanga te, je suis prêt de parler. Si personne atinga mosapi na lisu, na otia mosapi na lisu. So moto atinga mosapi na lisu te, parce que quand tu parles, c'est du rumeur. Nako répondre na rumeur te. Omoni, cela veut dire que nga nde na boye, so moto atinga mpe na santi mpe nake non, Mike la Duchesse a parlé de Christian Choga du mal, nakoya na kolobela Mike la Duchesse. Je vais parler de Mike la Duchesse ou Igor 2 minutes ou Duche Kapanga. Wana masa nanga mpena tosani basuccès, jeune mwa bogar ya métier, osati jeune mwa bogar mpena luka ba omoni bamétier to mingi mpena te na théâtre, luka ba Batista, baduche Kapanga, osati bajeune moko ya bogar. Yebisa ngai, olobaki likambo ya babureau, bazalaki babureau na yo. Est ce que makambo nono balo na bi naza censé te, obligé te de parler ya moto azalaki bureau na ngai? Babureau na ngai eza balupar, bapeti na nga, bafortina, babale babureau na nga baza ebele. Bamasa na nga lokola bayao mboyo, baza babureau oyo bazala pembeni na nga, baconseil yanga ebele. Eza na bato mosusu mpe baza baartiste, bazali babureau na biso avant bakóma oyo bazali. Mais bango mosusu, moto atanga na télévision abiki non, j'étais nakaki bureau ya moto oyo. Quand on parlait de Christian Shuga, Papa Ngwasa, ngai bajouanga. Est ce que oyebi ke nga bajouanga oyo esalama no na théâtre te? Eza orgueil te. Kiro, pauvre Kiro, ntango akufa, ezalaki bato baye mpena baye kosala film Le sang de Jésus en live. Bato baotala nga Christian Joga, natie lokolo boye, bazwi monsieur oyo batie ojouer Christian Joga. Nakobetela yango tolo te, mais je peux nakoloba Kiro, nakoloba moto place avanda, yebi ke non, oyo garçon azoloba eza vérité. Garçon aza icône ya bajeune ebele. Nga nalingi te bato bakoma kosaka na nga lelo, balobake non, Christian Joga osila. Nga kosila te, non, sila par rapport à quoi? Moi, je suis mignon comme je suis. Leke tozala no na Kini, kovivre na Kini awa eza difficile te, eza kwanga te na mai na madesu. Eza keno lelo fo nazala oyo nazali, nga koperdre eloko te. Soki otambola motuka, natambola na car na Kili, nafutelaka ndako na ngai ya bien, naosala no kati mosusu, tobeta to na palais na ngai, shit, bato bien batala réalité na ngai chez moi na maison. Oyo esala bato mosusu plaisir, baovivre na poto wana le mosusu. Je dis pas bato nyonso ya poto, je nao touche bafan te, mes fans nao touché bino te, je parle entre nous les artistes. Te, non, yo te, non, non, même pas. Naokota na sentiment nao te, naoloba réalité mo boye. Leke yo solola na bato ebele na poto, bamasa na ngai, mpo ngai nakomisa bamasa na ngai. Oui te, omoi na sene te na ngai, bato mosusu nakomisa bango bacamarade. Mpo un, kozala humble, s'il te plaît, tika na s'exprimer. Kozala simple na nga, humble na nga, yaya, yaka tozala. Omoni Christian Shoga oyo, bato fo babetela nga maboko, inzulukable, insilamable, parce que tosali une émission dernièrement, bato balekaka na télévision, nabetaki combien de vie, nombre de vie, babi osila. Me motu otalinga ndeni, yo oloba na moto asila, otalinga ndeni, comment comprendre makambo nga na oloba? Leke tu nga na koperdre esprit ti ngai naza éducateur ya masse. Ngai naza moto nateyaka bato mpo na comprendre réalité. Ngai na bando mata avion depuis 2005 kokende Afrique du Sud. Afrique du Sud eza kwanga te. So nasangisi bavoyage na ngai nyonso, eza aller retour ya poto, Lubumbashi kuta pamba ata okende awa, oyebi billet aller na ngai, aller retour eza 700, 700, tout ça, 700 $, sans compter bago pass aller retour ka ya Lubumbashi. C'est à dire ngai nakenda yango anytime. Ça veut dire que ça shoka sila te, eza ke naosala effort et on se battre pour ma vie et pour mes enfants, tu vois. Ngai naosala te mpona nake poto, po tout le monde il fait les babenga yango, elobi basala ngai Igor 2 minutes, nake caoutchouc, naosala caoutchouc, c'est-à-dire nake caillou, naosala caillou pour ma vie. Eza te songo ozala poto, osomba ketch na théâtre te, osomba ketch mpo oke caoutchouc. Soki osali te, tu vas pas acheter le osomba basket te. Ozomona, eza te ke yo fo omonisa poto ekomi pays moko eza extraordinaire, mais obosani ke oti Congo. Biso to baéducateur ya masse, biso fo toteya bato ke non, na lipa oyo leke chu londo oza boye, ta pale ya leke chu kita, tala Versas, leke chu, tala clime epesa. Bazongisa bato mosusu oyo baa bacomédien, baa na poto, bazonga so bavanda na balemba yumbu te. Ozomona. Mais ya quoi nazo comprendre? Te, na expliquer bato ngai mpo na ngai, mon souci eza ke bato balongola esprit ke bacamarade bana poto, vie kaka yango wana. Non, moi je Mais cherche. Grâce à théâtre yango moto ememi bango lo baza na poto, soki mpe théâtre te, yoka peut-être. Yoka naloba na Grâce à yo. mosala bango te Yoka futila. naloba na yo eloko boye, Lekechu. Biso toya baéducateur ya masse. Yo koloba te bajournaliste lelo fo bakóma lokola Lekechu, mpo grâce ya mosala oyo oyebi bit oyo oyeli mutu na mutu ayebi bit oyo ayeli mosala na ye. Ngai na besoin omoni biso ntango toloba likambo mpo na poto, bafanatike baotala biso ebele bakokufa na banzela Turquie mpona okoyanga noir, jaloux tambebo na nde ekomi rose mpona poto. Motu moko oza avandi abi ah ntango to ndenge susi wana te. Ngai alingi Congolais aza na bit moko ya koteya mpe bato place yo ozali. Lekechu, so osali ligablo na oko se retrouver poto kaka te. Eza mpe na bato oyo na poto mpe baa na bango danger te. Tona bamasa mosusu, ça fait ba 10 ans, ba 15 ans bakenda poto. Moto ana pale ya na kina te, oatonga, oatongi immeuble oyo efungisa sa école moko ya cinéma awa, ya théâtre. S'il te plaît, tika na s'exprimer. Aza ti eza rancune te. Tolingi tozala baartiste oyo toéduquer masse, tolongola makambo mosusu. Toyeba pourquoi les artistes comédien bakufa pauvre. Tokosani mpo cinéma na biso eleka banigérien. Comment va 1 million de vues? Oh. Est ce que Beyoncé atali yo ou bien nani mo avalide? Personne, Lekechu. Oza na problème na Anse Ozolo? Non, nga na oloba par rapport nde obetelanga lisolo ya 1 million de vues. Ya Anse Ozolo. Ye moto asala 1 million de vues. Oh mon Dieu, c'est quoi ça? Je sais pas. Nga atala nga baréseaux sociaux te, nayebi te yango oyo baréseaux sociaux na ngai kaka so. Ozala na numéro ya Anse ya WhatsApp? Obi. Ya Anse. Telefone ya sika, omoni eza ya sika, nabungisi banimero nyonso nango. Bozwaka na ndambu ndambu ya bato tu. Bino bokomokomisanga problème. Bokomisanga problème na mon jeune frère, c'est pas bien. Ton jeune frère? Si. Ton pote ou ton jeune frère? Mon jeune frère, parce que na bandi théâtre liboso na ye. Oui, âge na? Non, non, jeune frère, ça veut dire par rapport à âge ya mokolo ya théâtre. C'est un frère à moi. C'est ton pote? C'est un frère à moi. Ton pote ou ton frère? Oh, mes potes, frère, c'est la même. C'est un frère à moi, sa famille, oyo, to passer ba bon moment ensemble. Elle, il sait là où il est, n'a pas problème, il y a ndeko na nga te. Bino nde bokomisi yango problème. Nga nabaki na kotanga kombo na bimoni nga nde na boye, nabaki na eswaka bato na so na bino na kotanga kombo ya motu te, na kotanga te. Tanga kombo Anskas. Na boyi. Oh. Oui, oyi mpona nalobi bongo, yo koki koobliger nga te, yo koobliger nga te. Tika nasala sentiment na nga oyo ezowuta na motema na nga. Na problème ya mon jeune frère te. C'est un jeune frère à moi na boulot. Non, na boulot bato to bayebi ke Christian Shoga bandi liboso ya bato ebele ebele baotalanga lelo. Bandi boulot, nga kota na sentiment na te, mais je parle de la vérité oyo nga na oloba. Lekeci, toi tu connais la vérité, to parler vérité. Si je vais nakotanga kombo te parce que tribunal ezali. Otanga kombo nanga mpo nini? Nalingi totanga kombo na ngai, naboyi na ngai, nabike na otanga kombo ya motu te. Nde émission ti esila, omona ngai na otanga su kombo ya motu te ti suka, à part Fatou Miracle na mama Olive Lembe. Ouais. Baoki oza problématique, hein? Oh, naboyi na otanga kombo ya motu te. Na biso tosala film ya mindele, film ya mindele asala. Otangi Mike la Duchesse, otangi Duce, otangi Etombaki débit. Natangaki komba Mike la Duchesse, natangi Duce, natangi Batista. À part wana, natanga su te. À part komba Gino, natanga su te. À part Gino la susu, basusu ya Gino la, franchement, très grave, toi. À part komba Bobo, natanga su te. Tangelaka Ansuluzolo, le fantôme. Fantôme. La Duchesse. Natanga komba motu te. Nalobaki nabai déjà, à part Maki la Duchesse, à part Gucci, à part nani, Ginola na Batista, Bobo Manoka, nakotanga su komba motu te. Na nani, na Fatou Miracle, nakotanga su komba motu te. Na mama Olive Lembe, ndenge ayedaka biso, napesi mama Olive mbote. Nakotanga su komba motu te. Voilà, lelo boza bino tomi na soda kokezokende. Lekeleke mama na ngai keza soka oyebi nde bokoyanga noa Kinshasa koma osala to pasi moko keleke tu aza na tete siko na Kine. Oyebi yaka difficile kofandisa tembo oyo, oyebi kaka difficile, c'est à dire. Faut apesa bino merci ntango booluka source. Ntango namoni ve Kokodioko, yambi ve Kokodioko, naleli. Ve abimisi bavérité mosusu, me olobi yango te. Alobi bato mosusu bautilisaki mpo babima danger mpona boye, vérité kobima kaka. Balanda baza danger na nsima, non? Et les artistes ope lelo bakoma basoma ya succès mpo nakanga na shoko yango nayebana. Ebele. Ndeti banani? Nakotanga te. Nga ndimi na nga te. Ondimi te? Oui. Ok, c'est bon. Nandimi te po C'est bon, ntango yo molobi. Po mutu na mutu aza bato nde babimisaka. Toyebi ke ah, sosala boye, biso toyebi ke neti nga lelo nafulama grâce azalaka na équipe nationale, azalaka biso nyonso ensemble na baninga yango. Moi ke kombo mpe na s'imposa, kombo evandaka équipe nationale. Bongo yo obimisa nani? Tomoni te, toyebi te. Problème te. Osala groupe ekufa, mwana moko te oyo ayo abima ya sango, toyebi, toyebi te. Lelo toyoka barais azoleka, toleka pa la duchesse bobobo. Lelo ekole asali ya bana ebele, douche koloba te, bato babimi ebele. Bongo yo? Naza obligé te. Reconnaissance, place bato bavandi batanga. Ah, papa, non. Non. Merci non, non, beaucoup. C'est la jalousie. Jalousie ezaka nde bakoma ngo na ndeni. Ka oyo nde bakomaka yango wana, bakomaka. Omenga da boye, nakoki kozala bato wana. Vérité na ngai, omoi vérité na ngai lelo, Lekechu, yango ekomosala mosusu ke non, Christian Chogo, il est jaloux. Na vivanga na kii na nga na pasi na bisango, nasala théâtre te mpo babengaka nga te. Ndongo olobi, mais nasouffraka na nga ti, nasouffraka na nga te. Naa na bafanatike ebele oyo balingaka nga ti lelo. Christian Choga, parmi le bacomédien oyo bamataka avion anytime, azala na Kinshasa mingi te. Bakenya, Batanzanie bayebinga, bakanda tututututu bayebinga. Ena problème te. Nabimisa bana, baza ebele, baosapela oyo bakombo reconnaissance na moko, baovanda na plateau no babiki no papa na biso asala biso lelo. Bon, kobimisa, c'est trop dur. Ça veut dire bapasa na libumu ya Christian Shoga mpona biso nayeba art. Tonton oyo fo opesaka. Neti lelo tomoni, lelo yo remercie, lelo alisala esali bien na kamwe kaka. Peut-être toboni so ma mère Marie Hélène mpo déjà eza le passage oyo mpe asala effort. Te, tosomoni eloko wana olobaka wana. Omoni eloko oyo olobaka wana, conscience na nga moko elobelaka nga eloko te. Nabi alisala, nabi baprésident Gabi Kiwaka, napesi mpe fe na ngai Bienvenu Kiwaka mbote, aza na Kinshasa awa. Mami Kiwaka, président Devos, aza vie na ngai. Asala mpe fort mpo na yo. Te, batie baprinte, batie baprinte. Alakisa yo boulot, répétition? Te, te, kiro moto alakisa biso boulot. Oh. Moto ano azalaki te te, ye azalaki mokonzi kaka, aza ne kaka, mais moto alo forme biso nyonso ezalaki personnage Kiro Makambo, personnage. Baza vie na nga, kotiaka na kini te nga kati yango na comprendre. Ndika nasalaki émission, alobi ndika namoni, nazongi so émission yango, kati yango nayebi te. Oyo eza na kati na oyo eloko oboma keto oyo oza nango te. Ti sikoyo obimisi nga nango te, naomonaka. Mais elo nga nazokamwa parce que baartiste peut-être oyo botanga bakombo, eza na moko na bango oyo alobaka bolamu na yo, abaka bien na yo, alobaka ke ah, donc masa na ngai miko azojoue te. Boko bato nini baosala banzonzo, babengaka, bengaka, bengaka. Omoi siko motu wana alobaka wana, naboyi nango kozwa ba 20 $ wana, kasi sans kotourne wana ozwalaka 20 $ te. Siko motu oyo alobaka no wana, tuna ye siko yo osala effort no nini. Motu anga alobaka aza na mboka nini? Bana poto kaka natanga. Asala caoutchouc na ye, asala kayu na ye, aluka vie mpo alesa bandeko na ye. Bon, okipe nga ndeni nga na kine a naovanda te, naoza chez les parents te, je suis chez moi. Sikoyo naovanda pa parents te, bato batala télé réalité na nga, bamona ndako ya Christian Shoga. Sikoyo nde naza boye, moto wana bando tuna masa Christian Shoga, est ce que nga naolinga na na su na besoin succès po bato wana, bato oyo nyonso yo lelo oloba na bango, nasala succès ya koleka bango tout. Succès ya so natelemi, bato batondi na te, ade atelema, otambola, bato baolanda ye. Papa ngwase, ntango Nzambe, tata Nzambe bakomisi okombo na nga, tata Nzambe yo mosungi, papa ngwase, so naoleka dégâts, le sang de Jésus ati pola rouge, bakomisi yango nini? Personne. Ça veut dire to toloba wana eza nango bale passé, nalingi na Le soutien. temps passé ne revient plus, yaya. Omoni, ntango basenga CV, basenga makambo ya classe otanga, ezaki passé. C'est la vie. Koloba nanga te, le temps passé. Lelo Lekecu, basengo moni lelo nde oza na mpo kezwa mokolo, bakota na bafacebook no, bafoto nyonso otia eza passé ya Lekecu. Sans passé oza mutu te. Mutu fo aza na passé na ye. Biso ozalaki na sera Zaire, biso botami na ntango ya Zaire. Lelo tokomi obeta lisolo ya Mobutu mpo Tozalaki na ntango ya Zaire, cela veut dire que non, ah, ntango ya Zaire ezalaki boye te. C'est ça, bamiziki lelo tokomona babeta lelo ya polo polo, yaka yaka tobongisa. Lelo omona, lelo Fally abalusi oyo na ndenge mosusu. Ezaka bamiziki ya kala. Ça veut dire pasa motu, ntango basengaka motu CV, CV faut batala osala nini na vie. Mpo ozala journaliste, batuno osala nini. Leki soko bokobusalaka te, makambo tosalaka oyo mundele aza nango na maboko. Motu nyonso osala epase, oza motu te. Kaka mamo na bimi, mamo buru se osimbi kisi, oyika mamo buru, osilaka lokola kaki. Mais motu nyonso na vie, faut ozala na le passé na yo ke nabundaki mpo nazwa visa mpo nakende Uganda. Ndenge nakomi na Uganda, vie ezalaki na nga facilité, vie ezalaki difficile pour ma vie mpo nakóma lelo nazali. C'est la vie, c'est-à-dire esquisse sans passer lekichu. Lelo ozali na tapis ya Versace te, tu étais où? C'est-à-dire ntango ozali na le passé, epesi yo courage. Lelo c'est la première fois namona babengao nini, boro Papepin. Papepin ya peau de likaku, c'est-à-dire oyo osati mpena kosimba, kosimba poil. Ça veut dire ntango osala yango, osala rêve na yo dans la vie, quand ozalaki na passé, kombo okokisa oyo arrivaki na passé. Sans le passé, bato nyonso na vie oza motu te. Merci na Christian Shuka, merci bolanda biso. Isa biso tomela na jus ngebeta na jus d'orange. Oyebi oyo yango ekobasala to mitu pasi, bato bana kini boye neti nati boye, neti ya bato atani na mabedi boye, natika mpo na soni, nauti tournage, miso yanga rouge, nanga na polo yango nasengi. Tani ya polo. Te, problème ya te, nete so okabelanga mpe lunette, omoni siko reconnaissance o olaloba na biso, omoni lunette so soki alataki ezalaki ya ngai ya tani ya mabedi, nalati mpona na bapolo. Yebisa ngai, na bakini, ntongo bozozala, bozovivre, bokotambola bino nyonso, no baza na Kini, bao baza na Congo, bani bazali bamasi oyo bozala mopasa mpe bamoment ensemble, oyo bovanda mpe bandako moko, neti banani? Anse Luzolo, Maki la 17, Duche Kapanga, Igor 2 minutes, Igor kuna nota moi-même na kara 2 minutes aza parmi ba oyo mpe biso topeye bakar. Ba Igor mpe la baye bapaye mpe bakar na bango, ye mpe azalaki déjà à l'époque. Ba Igor 2 minutes, ba babobo Manoka, baza vraiment ebele. Oyo bovanda bango ndako moko, ndeti banani? Baoyo tofanda mo mpe na palais moko, eza Anse na Mike la Duchesse. Oyo mpena tofanda bo mpe na palais moko, nakenda mpe na palais ya Mike na lia, nakenda mpe na palais Anse na lia. Ndako ozwaka bino nyonso, nazalaki kofuta, ozwa kosangisa mbongo to nazalaki mokolo ndako? Oyo toza biso nyonso. Oh, yo oza information? Nangi nayeba, tozoyeba kati. Te, nga aza information te. Oyo epesi gauche droite eyeba te. Nga aza bongo, nga naza esprit ya bazongo. Ozosangisa. Naza na réponse opesa te. Ndako ezalaki ya nani? Nga na réponse te, parce que ela biso okenda baAfrique du Sud, okenda Afrique du Sud, tovanda na bandako ya bato mosusu. Eza ndako ya motu, mais moto wana abeta tolo te mpo aloba naki ovanda na ndako na nga. Alors lelo soki nga navandaki na ndako ya Igor 2 minutes, bien ya Fatou Miracle, Fatou Miracle, maman Archange, Jennifer la prêtresse, Azir Zago, soki na navandi na ndako ya Fatou, il faut Fatou abeta lisolo wana. Nga na motu oyo epesi droite gauche eyeba te, parce que nga telemi na bato balobaka so apesaki na droite gauche eyeba, na telemi na bango. Ndako ezalaki ya yo? Nayebi te, soton. Mais comme osenga nde tobi Mike na Hans oyo bavanda esika moko, daso moto bavanda esika osala famille moko ya makasi, mais loko okamwa lelo na baémission oboya otanga bakombo na bango, intéressant na bango te. Ocomprendre te, nalobi boye, faut bato babanda oyekola kosala boye. Moto aza obligé, aza mpe obligé te ya otanga koma moto. So moto atangi koma moto te, elobi ke non, impoli, omoni azoboya otanga. Non, je suis pas obligé, parce que bato wana mosusu batangaka nkombo na ngai te. Totala baémission, moto mosusu akotanga nkombo na te. Ngai mpe na censé te ovanda mpo natanga nkombo ne mpo nazala ke o Bible eloba te. Nalingi nanga makambo wana te. Nalingi keno nazala oyo nazali, nazala na place ngai nazali na coin na ngai. Ozomona ndenge mpoza wana, oza na bato mosusu baza wana, ntango mosusu batortira motema na yo, mais oloba ngo te, ogarde ka silence na motema na yo. Basala eloko moko ya mabe? Personne, moto asanga eloko ya mabe aza te. Oza, mais lelo bamasi ozala kovanda bango esika moko, oyo baeda yo mpe na mosika mo bacode mpe ya bawestern? Personne, personne. Oh Hans, non, je pense pas. La Duchesse boyeda moninga na bino te? Est ce que nga asengi bon aide paka masalaka Fatu Miracle, ye moto azala aire moko eza keno. Shoga leka boye, sala boye. Fatou Miracle azotinda bambongo, atinda te. Fatou Miracle ka ye moto asalela nga plus masa na ngai. Yango nalobi bato ebele bazoluka na mpona bafamille na bango. Ndeko ne mwana ne moko asila mosusu otiki di bana na kin. O satisfaire que ça Shoga. Pour que ça Shoga na besoin nango na te. So na na besoin nango na osenga na so nakomi na suka ke na moni ke nakomi na suka na benga le mosusu euh, nani oyo natangi kombo te te kombo mosusu natangi te nayeba mpe nanga José de Londres mpe nanga José de Londres aya voyage moko akabelanga bacomplet ba Versas aloba ona TV te mpo nga atelemela bato epesi gauche opesi droite oyo nga napesa bato naloba yango te. Mais à part de Londres, ba ans pe bakabelo bilamba ba Duce, ba tué ba la duchesse. Ezanga bato ndeti nga Duce alongola montre ya Hublot. Akabela nga oyo abi yaya yo amasala ngai zwa montre yo alongola ye moko na sentiment na ye, c'est-à-dire droit au cœur. Yango nabi ngai soki opesi gauche droite eyebana te. Ozomona lelo mama Olive totanga komba mama Olive mpona azopesa bandeko na biso ezomonana. Yango nga napesaka ye mercière nyonso. Elobi te ke Christian soki ntango apesa mama Olive aotia diki diki ka te babenga nga non. Eza ke soki mpo na ngai nalakisa volonté na bolingo na nango à travers mama oyo asalaka mpona bacomédien. Ça veut dire branche na biso oyo totelemi comédien eza nzoto moko. So liboko ezosala ezosala te, c'est que faut nzoto esanti ke liboko esala te. Ça veut dire ntango liboko na ngai oyo ezosala te, na comprend ke baede liboko na ngai, il faut napesa merci. Ozomona namona baville loin problème vele kokodio ko tobeta lisolo mo mama apesa ye fungola abi kifuki ya dollar akabela mpo na nini abi atala yango na TV. Bandeko na biso loka bajino na mama ayedaka bango, ayedaka bato nyonso. Ntango oyo aide bato nyonso, surtout lelo comédien akufi, mama asala yango par na bolingo oyo aza nango mama envers bana na ye. Ozomona yango nga à chaque fois nalobaka merci na ye. Ozomona merci na ye na oyo asalaka oyo biso tomoni na makambo nyonso. Misu bamata no na avion te, grâce ya mama Olive bamata avion. Grâce à mama, mama Olive, mama zimama, mama Olive, grâce ya mama Olive bamisu bayeba te ke babimisa passeport ndenge nini. Aa na succès mayebi nini basala passeport livre wana so ya 15 page wana ayebi azwi nde bapesa te, mais grâce à mama Olive azwi. Faut opesa mama na chaque fois. Merci, merci. Christian Choga. Aumela na ye na vie. Nzambe abakisa ndeti koko nanga to fête 85 ans. Mama Olive afetaka afetaka afeta so amonika okokisa ata 150 ans oyo esalama no te. Nzambe abakiselaka ebele. Merci mama Olive. Nzambe abakisela ebele. Lelo tomoni tozwaki vala ntango kodéveloppe no makambo ya baassociation te. Oyo nalaki mpe émission moko ve na biso mama Mbali Osombo oyo atelemaki plus mambo ya baassociation na bino oyo eleki ebele, association oyo, association oyo, oyo abi bokolobala neti nini, idée eza te, bozopesa makambo te. Lelo tomonaki baninga na bino badicor de minutes bato ya poto ya sango wana. Yo olingi bato ya poto. Kasi te- Olinga poto to hein? Kambo wana ebandaki kuna. Te seki non, ovandi na palais no akili boya bien, omona omona bien te. Aide ngai. Wa patron en chaîne na yo. Aide ngai, Osepela s'il vous te. plaît. Aide ngai oyo bato ya poto ya sango basuccès oyo baza basuccès basali eloko ya somo emoni. So succès na ngai oyo yo boya yango mpo nini? Sikoyo ya bato apo ya poto wana bakenda kuna basala eloko te. Sikoyo bango baa na succès mpo bala poto. Basala 1 million de vues. Nini? 1 million de vues. 1 million de vues yango bon yo moto wana bon mekano explique nga yo oza na YouTube. 1 million de vues, so osali 1 million de vues na compte no eleka combien? Te nakoloba wana émission parce que bato ebele toya bafamille makambo eza ebele. Te 1 réalité. Million de 1 million de vues, je ne pense pas eza 10 000 dollars, je ne pense pas. Oye bango jour osala makambo te ebele. yana bino te, je ne pense pas 10 000 dollars. Siko moto nga alekisi 10 000 dollars wana, 10 000 dollars yana waloko te. Jino lakuta saka na ba 10 000 dollars aluka eloko mosusu aosilisa yango na kini aluka eloko mosusu jino la nzaki. Lopango na salongo. Ape aza ana bacar mais atango balinga préféré atambola makolo. Jino la omona jino la, ça veut dire aza mozombo apréféré alia kwanga na likabo. Excuse nga nde natangi komba jino la na ndenge mo boye abombaka vie na ye. Ça veut dire que non eza ye siko 1 million de vues yango eza théâtre ou bien ndenge nini nayebi na nga te. Nga biso toza na besoin nini tokobanda combattre banigérien niveau nini bakomi nango. Bon, nde ntongo batanga te, bamillion eza 1 million de vues ya kotala bo eza million te na mbongo na mbongo. Nga nayebi na nga te, nga faut boprouve nga tialanga boye lakiselanga yango so prouve nga sikoyo na bi merci. Yebisa biso nano lelo tomoni te prouve nga nano na émission no lelo oyo aza na 1 million de vues lakisanga namona tie mpe na boye félicitation wapi opesanga. 1 million yango ozolakisa déjà tomoni ya Anse tozo déjà yango wana. Bopesa ngai kasi. Ba 1 million ni yango wana biloko na ye tomoni yango na page na Facebook na ye omoni yango. Nde tosala kati yango na bakomba bato. Bon, yebisanga lelo lelo omoni baninga lelo basali succès. Oye nga mpena ko Christian Sugar lelo akomofula bato, bato mosusu baa na bango te, mais mission na ezaka komba motu boye, komba motu boye. Lelo ekosaka moto na aomata base à travers Christian Sugar. Nga na sila, je te jure. Oh, Christian Sugar tani alati chemise yango elemba lemba mabe boye. Batinda obeta ba 4 chemise, 5 chemise déjà. Nga na tala, nga napesa bato nakobeta lisolo te. Biso toza un peu bakongo. Nga oyo nasalaka lelo, pourquoi Christian Shoga babengaka Christian Shoga inzulukable? Ntango moto abona wabi, ah, oyaka bogare, ozalaka bogare, mais nga mona mimonaka mosusu te, azalaka mignon. Mais eza na bato mosusu so batele boye, ata mokongo te, babike, ah, oyaka bogare. Merci. Oh. Na publie photo moko kala te, omona o totala photo wana. Katine Katine. Totala photo. Oh, c'est quoi ça? Oui. Ouais, c'est bon, on va nous ensemble, non? Oui, toi. Il est Ketchou. Omoni vie. Vous avez un bon terme, vraiment. Il y a des hauts, il y a des bas. Quand on a un problème. Photo yango yango ezoleka bino mibale. Bino mibale na masa na yo ense photo wana oyo azolakisa biso. Vous avez famille wana, bakiti na bino bovandaki. Leke chou oyitali oyike okomasa vraiment théâtre, ah. Ba bozalaka wapi? Oui. Photo wana bozalaki wapi? Na Kinshasa te. Na ndako na bino? Bilongi na biso ya Kinshasa yango. Ngazala na Kini, elongi nanga Kinshasa yango wana. Oh, suka normal. Zela, zela, siko tiela biso photo ya Anse Zolo ya lelo. Omoni photo ya Anse Zolo yango wana, tiela biso ya Shoga. Oh. Lekechu, oyele oseka. Eloko bobo akomeli ka telefone. Oh, mwa osala association ba bobo. Te, tunani. Akomeli nga eloko moko mpona tournage. Siko abi nanga. Lekechu. Omoni makambo na eza très profond. On perd d'esprit te. Esprit babotama nango. Makambo tu na vie eza temps. Le haut, les bas. Il y a des hauts et des bas. Cela veut dire soki naoseka, koseka mosusu eza ya pasi, koseka mosusu mpe ezalaka ya esengo, ezalaka te. Nga sikoyo koseka naoseka oyo eza message bo batindeli yango, esangani sikoyo na pasi mosusu. Soki bafoto eza pasi. Te, naloba nini? Bobo nani, Lekechu. Oza na bino bien. Te, omoni ngai nde botelema bondere euta eloko moko boye, polémique eza ti. Bon, tosote wana, toleki kote wana. Oh Jésus, mon Dieu, c'est quoi ça? Ah, Lekechu, il faut toke poto, toke poto mpona faut tokeya poto. Naseki na bana poto. Jour Christian Shoga oya na babimisa bavérité te. Je parle na bafanatique, je parle aussi na ba baami na problème na mutu te. Tosoyai dernièrement na Domaze. Domaze, elle m'a beaucoup parlé. Asolaki na basiara, nasoli na bato ebele, basoli na nga mingi. Nga na nakanki na mutu te. Omoni ngai naloba eloko moko boye: poto batiesa biso na mitu te ke poto eza fin du monde mpona bato tu. Soki poto nde yo okomi riche, yo okomi na bonheur, oza na makambo boye. Là naoloba yango devant tout le monde. Eza, c'est mal au cœur soki motu moko aza na poto, aolinga atapage ndeko oyo atiki na Afrique mpo na ye. Afrique komi place baya na babled kuna, azobenga ngai: omoni poto, biso toza na nini boye. Ça me esalanga vraiment bien te. Eza na bapays mosusu basekaka biso makasi ntango bamona entre les Congolais baobundana, oyo batiki na Afrique na baoyo baa na Europe bafin. Siko mokolo mondele alobaki no biso mpena toloyo, tolembi bato, bozonga Kinshasa, bana bazala stable. Bon, c'est bon. Cela veut dire que non, Leketchou, bandeko na biso, nga so na baduche kapanga, bato tout, Fatu Miracle ekuta abengaka nga aire nyonso, aire nyonso Fatu abengaka nga: "Christian, pèse toi, pèse toi." Cela veut dire que non, qui veut la paix prépare la guerre, et qui veut la paix prépare, qui veut la guerre prépare la guerre. Qui veut la paix prépare la paix. Ça veut dire que non, nga na guerre na mutu te. So otinga mosapi na lisu, na olakisi oke na répondre yo, na osola na yo. Bahypocrite ba trop na théâtre. Il y a des hypocrites, bato baloba mpona okabelaki moninga chemise bongo. Mama Olive azokabela bato, azoloba te. Biso nde moto obeta masolo wana, azokanga, alobi, apesi motu, me moto ayebi te. Omimaka kokodi oka ozoloba. Merci. Bosiko yo oza no nanu nango te. Salaire no, tout le monde bayebi yango, mais olingo olakisaki bato yo oza danger, oleki bato. Nga aza prêt là, na après, na après na motu azotianga mosapi na lisu, na après na ye. Moi, je suis à Kinshasa, je vis à Kinshasa. Cela veut dire trop, c'est trop. So omoni Christian azo se déchaîner boye, eza pamba te. Nga alobaka te, nakipaka na makambo te, nakotaka boye, nasala boye, na problème ni na Saisai, ni na Vie de Loin, ni na président Ladi Esobe, ni na Micho Bozo. Nazotanga bakombo ya bato tu. Comme ya bano vivant lelo, balinga basali groupe ya monene ebino biloko moko. Okoloba ndisi président sali, bokutanaki, bosololaki, ezalaki mpo nango te? Leke groupe ya monene. Mpo tomoni bagrand, tomoni Saisai azali wana. Tomoni, quand tu dis bagrand oyo baza na actualité, problème ete eza actualité na bango, eza temps na bango. La vie, c'est eza temps. Leketchou, ngai na biso, kanga perdre esprit te mpona temps motu boye. So nasalaki yango te wana nde komisaka. Makambo, mais ntango okutani, abetaka makambo ya Aimons Vivant te, Saisai? Biso osali bomoko mpona, tosali bomoko mpona komeka kovaloriser baartiste. Moni na biso oyambi ve koko awa, vie oyo asali beli na Congo. Biso lelo tokosala te mpo tofinga bato ya NTPC, bapapa Masumba, baza bapapa oyo bayoka baicone, baya banzambe ya théâtre. Ya des gros mosusu mpe finga bango. Non, nga naloba. Tena tuni mpe, vas-y alors. Ke kofinga bango, kolakisa ke biso baoyo ntango mosusu tozwa, soki bango bazalaka te, babetaka lisolo te, basalaka l'union na te, ntango biso oyo toyebi te tonga tozwa wapi. Eza grâce na bango yango biso osali bomoko mpona kosoutenir toa branche ya ANTPC, mpona kosoutenir les artistes comédiens. Bakosala nde mpo lelo les artistes comédiens bakufa pauvreté. Baartiste comédien lelo tokóma na basites na biso moko to na bandako na biso. Baartiste comédien le plus pauvre azala ata ki azwa ata tournage moko, ata ne fût-ce que ata 1000 $ ou bien 500 $, ekosali bien. So atourne ata le mosusu 5 6 films le mosusu omona par mois, ekoaider à vivre mieux. Mpo eza na bato mosusu omona aofanda na bandako ya iteko. Omona, oyebi iteko te? Etengama. Te, mpo kota, c'est-à-dire porte ya moke. Ozomona, c'est-à-dire eza digne te mpona artiste oyo azosepelisa bato, asali nkombo ya makasi. C'est ça, voilà. Yango biso osali bomoko, bato tu baza na besoin baya. Eza branche ya ANTPC, toza bana na bango, toza na besoin tosoutenir bango na bandenge mosusu, tobakisela bango idée. Mais moko tokosala sortie officielle ya bomoko, tokobengisa bapapa na biso, ba bamasumu, bave Elombe. Ntango vi wana na Bogara bongo, fe na biso Elombe, bave Bodo, ba baza ebele vraiment. Bave nani, Mbalusombo, ve na biso, napesi mbote. Queen Mada, apesi bambote ebele. Aimons Nous Vivant eza branche mpe ya bien, eza ke koaider bato oyo baza nango te, oyo bazangi, mpo ba bakisela bango quelque chose. Voilà quoi, ça veut dire que non, biso to eza lokola propagande ya élection, ya propagande nde eyalaka. Biso, on va parler de notre bomoko. Eza eloko nyonso wana besoin e oyo ekotombola culture télé dramatique na biso. Lelo bacomédien balongwa le mosusu na idée moko boye ya boye mpona obeli, basala localisation. Biso oza na besoin ke non, lobi soki moto abeli, abali na premier soin, ye moko asali mpe makambo na ye, ye moko, par rapport ya baartiste mosusu. Tokóma mpe lokola banigérien, toleka mpe bagou wana. Omoni souci na biso. Idée ya bomoko wana, nani asalaki yango? Tozalaki vraiment ebele. Ngai nayaki na idée par rapport que non, ntango nazalaki na, ntango nauti Zimbabwe, navandaki na Zimbabwe, naki na Lubumbashi. Lubumbashi, après nda nakendaki Zimbabwe. Esalaki ye nakende place mo navandi, association moko basala wana mpona baartiste na bango. Excitaki ngai, esalaki nga plaisir na bit. Pourquoi pas nous mpe tokoki kovanda? C'est-à-dire moto abakiselaka moto un plus. Ntango nakuta mpe na bacamarade mosusu, na partage na partagele bango, babiki non, eza pas grave, pas mal. Nde tobi tosala association oyo. Elobi te biso tosala association oyo, tosali yango mpo tosala solo nde te. Biso tolite plus mpona kobunda mpona télé dramatique ya Soki na comprendre bien, eza kaka plus mpona bato baza na Congo? Te, eza partout, parce que baigor 2 minutes bazali, parce que na soleil plus na 2 minutes te, azali mpe na kati ya bomoko. Igor 2 minutes aza na poto, azoya na décembre awa. Abenanga kuna, aloba te, eza surprise, mpo il y a des gens mosusu mpe baza na bayebisaki non, Igor azwa mokanda te. Igor azwa mokanda, azoya Kine. Azoya Kine na 3 ou 4 groupes, ça dérange pas? Kozala, c'est-à-dire eza par rapport ya ba idée ya bato. Voilà, c'est-à-dire biso Namoni mpe photo ne yango wana, aza na aza mpe na bomoko. Voilà, c'est-à-dire ezanga mpe nakosa mpe na emono yo sinde na boye. Songa nazwi problème na mbongo te, basalisa baoyede nga te. Babengi yo kaka te parce que Te, naza na, non, ngai langage na ngai tika koloba boye mabe ti nde nasilisi boye. Je peux parler du mal de, ya mutu, nalobi mabe ya mutu te, nakoti na vie privée ya mutu te, nafingi mpe mutu te. Je parle de moi na makambo. Les Congolais balingi vérité te. Ozomoni, je sais que la vérité blesse, mais eza vérité juste. Ozomona, c'est-à-dire nga na langage ya mabe te. Moi, je suis poli, bien éduqué, naza vraiment bien éduqué. Soki moto abengi yo mal éduqué, eza lokola azofinga baparent na yo, baparent no baeda yo bien te, baéduka yo bien te. Nga aza bien éduqué, eza art. Biso toloba plus au moins lelo, biso Nzambe asali biso grâce, tona bapasseport, tovoyager. Pourquoi pas tobota bacomédien, bacomédienne? Bana na biso totikela bango nini? Totikela bango kindumba ya théâtre? Batata kozala na ndumba? Te, na pesa exemple. Totikela bango kindumba mpo mwana na nga avance, il faut aya kosala théâtre mpona kindumba, ou bien faut mosala na efuta ye? Nga na kolinga yango te. Nga na kolingaki mwana nga osala mosala na ye, ezofuta ye, oyo ye azosala efuta ye. Voilà, eza lokola nde osali chaîne na yo Congo Liziba. Boza ebele, oza na bato baza baa batravailleur no te, mais boza boza kocollaborer na bandeko mosusu. Ozomona, ça veut dire wana salaire oyo otiela bango te fixe, yaki boza bango baoya na un plus, yo mpo bakisa un plus, bozo faire avancer Congo Liziba. Ndenge moko biso toza na besoin ya un plus mpona théâtre télé dramatique na biso. Merci Christian Shoga, merci na bato tout bolingaka Kevin Epandele Kechu, oyo bosepelaka na kati ya Congo Liziba TV. Toza makambo obakisa, tokobakisa. Ta telefone osela na telefone te. Bandeko baoyo ya mitema malamu batindela ta telefone, ta telefone osela, bayibenga telefone. Voilà. Bosenga na bomoko te basombela telefone, initiative wana ya bino? Ke nasengi. Nasengi te, bolinga. Nakokola mabanga na ngai. Message na bato bololo mpe message nini opesa na baartiste nyonso balingi baintégrer na bomoko mpe na bocontacte, bacontacte te? Ti kointégrer na bomoko eza nango facile, je crois. Totie président provisoire, eza Bobo. Avant tosala bamakambo mosusu, provisoire eza Bobo. En attendant tosala bamakambo mosusu, tovandisa bastatut, tovandisa bamakambo tout calmement. Eza kaka mpona polémique te, eza mpona Okende poto bochanger na Te, non. Omoni Leketu, ngai so nake poto, naosala kayo kayuchu, alobi gor 2 minutes, mais naza na but oyo ngai na kokende l'Europe, ozala plus na atteindre boule na ngai ke elobi nazala producteur, nasomba bamatériel, na collaborer na bato oyo bakotombola télé dramatique na biso. C'est-à-dire audiovisuel eza na temps, eya na makambo ebele. Toza na besoin lobi ba 1 million de vues, ba 2 millions, ba 20 millions de vues ezala lisusu te, mais ezala 1 million de personnes basombi CD na oyo na 1 dollar. Ntango basombi CD no na 1 $ bien na 1 euro, so 1 million de 2 millions de personnes batali, komi moko millionnaire. Ça dit, c'est notre souci. Cela veut dire de tapage, batapage, bafonte là, to na besoin nango ti ya bomwana, to nango besoin ti oyo aza jeune frère, aza jeune frère, oyo aza grand frère, aza grand frère, oyo aza massa. Non, l'amitié n'a pas d'âge. Nga, quand je dis jeune frère, jeune frère par rapport ya boulot, parce que nga na bandi kala. 20 ans de carrière, c'est beaucoup. En plus, 20 ans nanga eza te ke na boyeboye avec succès ti lelo. Nasila nanga te, naka na nkombo nanga. Eh, ebemba ti ti ye yo Christian Shoga. Keke dédicace na bato bakolanda awa na kati na yo na Congo Liziba TV. Bambote na bato tu bazolanda ngai, bayimboka, mibali nyonso balingaka Christian Shoga, baya basi nyonso balingaka Christian Shoga. Naza oyo ebemba nyoka oyo bino boyebi, bosepelaka na ye mingi okati wana bino na Congo Kinshasa. Elobi boye matali. Ça veut dire napesi mbote na vie na ngai Nono Makangila, le temps présent Dudu Makangila, Jeti Bilomba na Belgique, Basi Lengi, mbote ebele. Napesi mbote na bamasa nyonso, bajeune frère, bajeune sœur, bagrande sœur, bagrand frère, tout. Napesi bino mbote ebele. Fatou Miracle na nalobaka plus Fatou Miracle. Omoni loboko epesi gauche, moto ayeba te. Ça veut dire Fatou Miracle, bambote ebele wana, camarade na nga. Akabela mpenga bi akaba makasi. Bon, Fatou Miracle, lekecu ye yo, nga na oya otikele te numero na ye, mobenga ye, tinda ata Saida aya otikela ata lekecu ne fiske ata mai ya pamba atia na pale mpo split ezosala makasi awa. Osombeli ata bagorgeon mpo awa so okoti gorgeon nini, bagan mpo malili ya makasi awa. Fatou Miracle, mona ye, Mama Olive Lembe, napesi ye merci ebele, Mama Olive. Mama ni mama. Mama Olive, bambote ebele. Mama Olive, Mama Olive, Mama Olive, bambote ebele, bambote ebele na bamasa na nga tu oyo tu, surtout Gino Lanzadi, Batista Nzwiki, Bobo Manoka, ndeko na nga Pierrot Ndombasi, Igor deux minutes. Ba Bellevue TV. Igor 2 minutes. Bandeko tu, mama, mama Top, mama Top vraiment alekaki, asalaki émission moko, alobi kino Christian Shok aza motu oyo mpe asolola nanga bien. Mama Top, napesi yo mbote ebele. Gabriel Ebakata Vimbo, mabebe, bambote ebele. Karine Mpala, napesi mbote na Iget Eukola, c'est-à-dire mon ami, tu me manques, ça fait longtemps tosolola. José de Londres. José de Londres oyo sida bilele na oyo batakenda. Mike la Duchesse. Bango kuna ntangi bango deya trop, tokosaka émission te mpona. Ok, merci, merci. Nasukisa ti. Na nani? Na mama Biyomba, faculté de la SAP, Biyeme Okuka, Iber Okuka. Nabosani te na Miguel Tshisekedi, Patrick Tshisekedi, nani, napesi mbote na nini, na masa na ngai Da Silva Ilunga. Bambote na bana Londres ya Afrique du Sud. Obosani Tania Mabedi. Tania Mabedi. Neymar. Neymar de la presse abalola, cela veut dire abalola ya abalolaka match. Cela veut dire kino 10 a match et soit akoti, il faut abalola satiki Neymar na terrain. Oh. Abaloli match, cela veut dire C'est trop Tania vulgaire, Mabedi. hein, c'est ces Non. termes-là. Oh, abalola match te. Merci na biso olinga Kevin. Te, merci na nani, na ya na Jael Choebi. Champagne overdose. Champagne, champagne overdose, la plus Lukoki. belle femme du monde, parce que ata sœur en Afrique d'ici dakabelanga trop. Akaba makasi. Lison Mbata Kiki de Paris, Semi Kabange na Lubumbashi, namoni Jean Kasusula Kilicho, motema ya Iska Alenzo, Trésor Poutou, Junior Baometo. Junior Baometo. Voilà. Noka tania bo arrête trop. Junior Baometo, napesi mbote na Trésor Poutou, na Patuka Bangu. Merci, merci. Eh, nasisa bajoueur mpena, nasisa bajoueur na ngai Patuka Yo Bangu. ba ya mboka, eh, ya Congo, eh. Te, non te, kasi omoi sikoyo babela mino complexe ye. Merci mboka nazali. Merci. Ye merci. Non, elle est un bon, là, Mbokani, non, lia omoi sikoyo Non, lia yo nga na oloba boyokisa soka epoli aboyaka bato. Merci, tina boye pe tina lia mbongo te. Eh, Dieu merci, Mbokani. Kevin n'est pas de la question. Bon. Nalia mbongo ya Jonathan Bolingi, Bolingi na pesi Jonathan Bolingi talama. Jonathan Bolingi, voilà. Ndeko ya Yannick Pangi Bolingi. Yannick Pangi na Dubai, Dubai, na bambote ebele. Obi nani te le passage nabosani te babi eh, Kabongo Kasongo, il est tellement mignon, il est tellement fantastique. Quand je regarde Kabongo, quand je le vois, oh non, Kabongo. Christian Luyindama, Christian Luyindama, boss. Bato. Mbote ebele, eh, Ah, manka bato. Eh, mbote ba. ebele. Christian Luyindama, mbote ebele. Yango trop vulgaire. Merci lomonani na nsima kamazaki bongo Jonathan Dario. Axel Zola. Amelaka tirbomo, eh. Axel Zola, mbote ebele, mbote ebele na eh, Maman Meshach. Marie-Hélène. Meshach, napesi bango mbote ebele, napesi na apôtre Jean Robert Ngolo ebele. Et sa femme. Mbote ebele na famille ne mobimba, mbote ebele. Merci na bino tomoni na nsima e tobona. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.